Amen. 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 Alléluia. Amen. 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 Alléluia. Amen. Amen. Jésus. Amen. Alléluia. Amen. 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 Alléluia. Amen. Azalia wa nabiso. Azalia wa Yesu. Azalia wa. Azalia wa. Alléluia. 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 Oh, alléluia, na Alléluia. Alléluia. Alléluia, na Makomo le là où 2, 3 assemblées son nom, il est au milieu d'eux. Kola Zanabiso dans le Sambo. Kola Zanabiso dans Mongo. Présence les Zanabiso. Et les gars, Kokango la paix Kolo Misabiso. Tout ça, mais Kolo Tobeli. Seigneur Père de gloire, Nzambina Lula, tu es comme Senga. Et ta présence éternelle. C'est vrai, Nzambina la présence éternelle. Kami Bali Bisa Tubashani na Komuna yo. Yo Dali Katia. Diamond Damine Kosenga. Ozali Bozali Sinayo Katina Biso. Bozali Sinayo et Akatina Biso Nzambina Bouya. Bozali Sinayo la Biso Nzambina Bouya. Bozali Sinayo Tubeli Nzambe. Yahweh Akako Zala Biso Nzambina Bouya. Baite Nzambina Biso Muto Kukati Nzambina Bouya. Na Muto Nzambina Bouya Kukati Nzambina Bouya. Na Muto Kubeli Nzambina Bouya. Jésus, Zala Biso Nzambina Lula. Zala Nzambina Lula oh Jésus. Tout ce qui est présent dans yon Nzambe. Tout ce qui est présent dans yon Nzambe. Tout ce qui est présent dans yon Nzambe. Yahweh présent dans la Biso Nzambe Bouya. Yahweh dans la Biso Nzambe Bouya. Yahweh dans la Biso Nzambe Bouya. Tobele liyo papa na Lola. Tobele liyo papa na Lola. Tobele liyo Nzambe. Selon Marc 16-17. Makome lobi na ngai. Oya kondimela Yesu Kristo. Akobenga na bilimo. Yango nazali kobenga na sikoyo. Milimo nyonso ya mabe. Ya maladi pe ya kufa. Simaliwa papa. Liwa nyonso elenge na makili. Naza kobenga na moya tango. Malango nazali koshase yango. Au nom de Jésus Christ. Nakombe Yesu Masiya. Père de gloire Nzambe Nguya. Nazali koshase. Milimo nyonso Nzambe. Milimo nyonso Nzambe Nguya. Milimo nyonso Nzambe Nguya. La famille Nzambe Nguya. Na bato nyonso Nzambe. Mutu nyonso bateki na liste aliwa na sanzo na ne oyo. Mutu nyonso bateki ke ya kufa na ne oyo.
liwa nyonso balengelaki na bato na famille mpe libanda na famille liwa nyonso bandoki balengelaki tozokende koefase kombo ya mutu nyonso oyo bakomaki na liste ya liwa na tableau de la mort na registre d'appel ya liwa ezwa moto mpe panzana tokende kokata yango na kombo na Yesu Kristo tosambeli dans le nom puissant de Jésus, oh notre, il est comme Maki, là où il y a le livre de la mort, là où il est comme Maki, où il a gagne, où il est gagne, Père de gloire, milimo nyonso ya conflit ya trouble simaliwa baba na biso ndambakangula ndambadélivre akangola yo akangola vi na yo akangola lopango oyo banyonso si batelemaki mpona koluka deja liwa na bato mpona nsima liwa tata oyo mpona kowelela lopango mpona kobotola lopango oyo ndambakangola bato ndambakangola peuple na ye ndambakangola famille oyo plan nyonso ya satana yango esimba te yango tobelela nzambe akangola mboko na moko tosambela au nom de Jésus-Christ. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, nous avons le droit.
Prison de la mort, prison de la maladie, prison de célibat. Il y a chasseresse, il y a stérilité, il y a souffrance, il y a domination familiale. Il y a domination. Dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus-Christ, au Rakabashinde Baba, au Rekanda Yendishinde Kababa, Jésus, Alléluia, Jésus. Kemborayo, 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 Zambelanga. Kemborayo, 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 Zambelanga. Kemborayo, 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 Yahwehanga. Kemborayo, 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 Zambelanga. Kemborayo, Kemborayo, Zambelanga. Kemborayo, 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 Zambelanga. Kemborayo, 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 Yahwehanga. Kemborayo, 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 Zambelanga. Kemborayo, Kemborayo, Zambelanga. Kemborayo, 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 Zambelanga. Adonai is son nom. Oh, Adonai is son nom. Oh, Adonai is son nom. Oh, son nom est Adonai is son nom. Puissant guerrier, pendant les combats, Adonai est son nom. Tokona nyonso pona bango nzamba kangola moko na moko nzamba délivrer moko na moko bana nyonso bango babotaki nzamba batela pe kangola bango yango totika bango à travers mama na biso ba mama na nyonso na maboko na nzambe pe bana nyonso aboti na makila ya baba na biso ados na maboko na nzambe toto telemela kufa nde mbai na kufi ya kufa sikote ya uzana bomo aumela ba mama pe moko na moko aumela bana babo na famille pe ba umela yango toto kanga porte nyonso aliwa o diable à cause d'afunga bengene afungula nzela ba mama oyo totokele kokanga ngo porte de la mort makomo bi tokanga na se kama likolo tokanga porte nyonso akufa ya conflit ya incompréhension ya division ya limoli ekangama
Twanobonda. Na kombo na Yesu Christ Dans na le nom Nazareth. puissant de Jésus-Christ. Tobanyo kanga porte nyonso liwa. Na ba mama nyonso papa na biso akupaki. Mbala ma papa ni bana nyonso aboti. Na basi nyonso abotaki na ba. Bana nyonso aboti. Na maboko na yo tata. Ba mama na maboko. Tozo detui. O nyonso abolili ya. Na ye ko combattre ye ya bolili ya saka. Toye ko kanga bisuke ya kufa pe ya. Na nzela mama na biso na kufa pe. Toye kokanga, bikuke de la mort. Toye kanga, au nom de Jésus-Christ. Tokangi ekuke ya kufa. Ya balali, ya kutuma, ya kanga, au nom de Jésus. Na kombo de Jésus-Christ. Tokangi ekuke nyonso aliwa. Na nzela na yo, na nzela bana boboti. Na nzela na yo toye kokanga porte nyonso efungama molili. Toye kokanga porte nyonso aliwa. Porte ya malheur, ya misère, ya échec. Porte nyonso efungama bandaka, tokangi yango porte efungama mabe, ya kala, tokangi yango. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Todo fungola porte makambo malamu. Todo fungola ekuke ya bolamu. Yango efungola mela bino. Yango efungama na bana na bino boboti. Na kombo na Yesu. Mwana moko na moko akangula. Mwana moko na moko amona bolamu. Mwana moko na moko alonga. Na kombo na Yesu. Je commande avec autorité puissante que bola bikuke bakanga bénédiction ma bana bogota na lobi efungwama. Amen. Na brise bakalena molidi. Na brise ba chaîne molidi. Na brise maloba nyonso mabe. Na brise ombre ya kufa. Amen. Au nom de Jésus-Christ. Na fungoli bola mona Nzambe na bana nyonso bogota. Amen. Au nom de Jésus. Na fungoli kimia kati na yo. Na bomoi malamu au nom de Jésus. Amen. Amen. Et de la gloire. Alors, yo gouvernement, mama yo côté. Toujours mon maman na tata et toujours. OK? Il est toujours les tata. Amen. Amen. Jésus ne changez pas. Jésus ne changez pas. Alléluia. Jésus ne changez pas. Oh, il est mon sauveur. Il est toujours le même. Jésus ne changez pas. Donc, continue de fumama avec Gota Botata. Amen. Todo kanyango. Todo fongole kuke ya makamamala. Amen. Yango ne salamela. Kuwana na papa na biso ninga jezo représenter papa, kuta famille ya papa na biso, pe bana na bango nyonso babota. Po ya ndelo kwa tata. Tobone na komo Yesu Kristo. Yawe Nzambe malamu pe kitoko. Toye kokanga de kuke ya kufa. Ya malade, ya sida. Oyo nyonso papa. Oyo akoma liboko ya papa kana shinde. Oyo randa baba baba. Yawe nyonso fuma mtoto papa. Oyo ya kufa. Oyo ya kozanga. Oyo ya kolela. Oyo ya kufa. Nyonso. Toyo kokanga lelo. Toyo kokanga lelo. Toyo kokanga lelo. Toyo kokanga lelo. Oh, nest de la kingdom. Porte fuma makar. Leke babeka la makar. Eva liweza la kar. Tuko kangango. Tuko kangango. Oh, papa Nzambe la muyab. Tuko kanga. Tuko kanga. Oh, rakanda shide. Oh, randa makondo baba. Dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus. Nakangi. Nakangi. L'esprit non c'est à maille. L'esprit non c'est à ndaka. Oh, non c'est kamaka. L'esprit kolia kwa la vie et la mort, je baba. Na komo Yesu Kristo ndeto fungoli bikuke ya bulamu na kota botata na bana ya libota mokoyo. Nzambe to fungola na nzela mama na biso pona bolamu efungama na famille. Amen. Na kombo na Yesu. Amen. Bolamu esalama te panda papa na biso mbala zala bomo na famille. Mais bolamu lelo to bien fungama. Amen. Kinyo batu bazwa te na famille. Lelo tolobia fungama. Epesa mena batu. Kembo no batu bazwati bazwa lelo. Prison nyonso ekangaka batu. Wana papa na biso mbala zala na bomo. Lelo prison ne panzana. Pe bano babima na boloko. Amen. Moko na moko mona clair na bina yi. Amen. Au nom de Jésus Christ. Nzambe sala bia mama na biso. Tika mona bolamu na yi. Na bengani molidi pe kufa na bina yi. Nzambe zala kimia pe makasi na yi. Nzambe tamusa mama na biso. Au nom de Jésus Christ. Banjela les amalamu. Na bengani liwa nyonso. O batu balengela eza mosika na
na bengani kufa nyonso ba nyonso bazo sepela note ba nyonso bazo bundiso na molili pe na bondoki na bango yango na bango ezala détruit au nom de Jésus kangola ba bebi kapoli nzambe molimo na nzambe kosumba yo pe kotambwisa yo au nom de Jésus Christ de Nazareth nzela no ezala bien nzambe afermi banzela mama na biso afermi banzela na ye ezala malamu tika te esika azoleka mabe ezalaka te mais nyonso ezalaka malamu mpona ye délivre-le selon Matthieu chapitre 6 13 au nom de Jésus Christ de Nazareth amen ok ufandi namoni nzela na yo nzambe abatela yo ok nzambe abatela yo oza bezo kufa lelo te yo oza bezo kufa lelo te oza bezo kende to koma paka namoni ozo kende mabele ezopanza na mabe ok mabe c'est vrai que mabe ezolanda yo mabe ezala mosika na yo esika otya makolo na yo ebebaka te me ezalaka bien makambo so oza innocent mais so molili ezolanda yo ebebiselo makambo nzambe abatela mpe akamba yo na clair Amen. wana nde tobondeli nde na ta nsima obonda mpona kota botata na bonisi mpona yo moko nde namoni yoba ok namoni mutu moko azokende masimi nzete masa ko mokolo akomi paka no nazokende na nzete donc kola azala na bumba yo nyonso ezala bien avec l'aide du Saint-Esprit amen madame Jérémie mama leka tobonda mpona mokolo komoni oyebi te Parce que à ta grand frère, quand c'est à toi que frapper mon bal calati. Yaya Jojo. Yaya Jojo. Akomba mukoli. C'est anniversaire maman ezalaka kuna ye mobala kufa. Pas même nani. Donc tokoba ke na mbula oyo akufeli ebele. Donc zona na ndenge babotami bakufina no papa mama leki oyo yaya oyo yala ndina leki na mobali lisusu. Siko ba onde abote mbetkeli ngombe. Batel misato. Ye Jojo na kiala. O ba ke toluka kiala asfala sa elo mo mpona kokangela ko wana. Salama pe. Bon. Olingo ba? Teni. So olingo lo bolo bien. Soki olingo lo ba. Bon, yo zanga lo ba. Yo mezandi ojebu la di complet go zanga. Comment les années? Manzolo. Manzongo. Tanga komono, sima mutima. Tanga komono. Na okufa te. Ngai na okufa te. O basi ba kufi na famille yo. Ekoki. Na kombo Yesu Kristo. Nga na eko kanga. Ekuke nyonso akufa. We bumaka bato na famille na biso. Na nguya liloba. Po makome lobi. Kufa pe bomo eza na nzela maloba. Yango na nzela maloba na kangi di porte kufa. E kangama. E simba ngai te. E simba bandeko na ngai pete. E simba pe bana na biso te. E simba pe mibali na bango te. Pe basi na bango te. To kangi ekuke wana. Ya kufa e kangama. Na komo Yesu Kristo. Ok na bonde. Père na komo Yesu Kristo na chima moto. Ma komo lobi que le porte de séjour de mort ne prévendront point contre elle. Tika te bi kuke ya kufa elonga yote. Bima esika nso bakunda yo. Esprit na yo bima. Esprit ya bandeko ne bima. Na commanda avec autorité puissance. Que bo bima na kati na prison de la mort. Na bimi sibino na boloko ya nyonso ya kufa. Na tatoli bonsomi na bino. Selon Luc 4, 18 à 19. Parce que l'Esprit du Seigneur sur moi. Et il m'a oué. Nazo proclamé Bobima na captivité nyonso ya kufa. Bobima na captivité nyonso ya kufa. Nazo benga bino bobima. Lokola Yesu benga ki Lazare sort. Na bengyo bima na kati na prison de la mort. Bima sika nso bakunda bino. Bolamu na bino bima na komoneso. Amen. Bolamu na bino bima. Richesse na bino bima. Gloire na bino bima. Bozo alira sika. Na fungoli bino sika bakanga bino. Na fungoli yo. Na komoneso pe bandeko na pe bana na bango. Pe bana na bino. Vi na bino fungwa balelo. Bomo na loboko nzambe. Na komo Yesu Kristo. Mwe bala singa boîte, neti boîte de banane ya ko ba fungula. Pero moi ne dai mabele tu mo ngeza na seno ba misa batu nakati. Ba misa ba mutuka pe c'est-à-dire que richesse ya batu. Pas seulement que magambali wezali
Mais sur le plan financier, Moutouada a béni ma case à date. Ndiye na moni ba kumisa ba tundi ngwana. Na ye comprendre que richesse, hein, ils qui intérêt. Il faut makambo na bino simba. Mais makambo est compliqué. Amen. Allez. On mettra pour sauter par la misère. On mettra pour sauter ma misère. Makambo simba na bino. Lebo sauter na, ou sauter liwa. Amen. Sauter ba passe pour bokele. Amen. Makambo ba na bien na bino. Amen. Kilo ko ba na nzoto les asouter. Amen. O ka nzoto no malamu. Amen. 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 Les gars, tout le monde. Amen. Amen. Si magasin mo temon, ibo ni goroba. Na bondeli. Na komo ne Jésus na Nazareth. Na benga ni molidi pe kufa. Eza la loin de toi. Tiko kangula ma to bike longa na Nzambe. Na teli meli ombre de la mort. Na teli meli maladi pe kufa. Et tiko na komo ne Jésus. Na teli meli misala molidi. Na teli meli Satan ya kufa. Satan a kolela. Satan a malheur. Nazo telemela yo. Tika bomo na ndeko. Tika mobali. Tika banane. Tika vina bango. Na kombo na Yesu Kristo na Nazareth. Tika bomo na bango. Babika bolamu na Nzambe. Bikuke nyonso bolamu na bango ekanga ba lelo na fungoli yao. Kembo na bino fungwama. Récite na bino fungwama. Bobima na boloko nyonso. Prison nyonso akufa. Bobima na kata prison. Pe nyonso ezala malamu kobanda lelo. Bazela bino ezala malamu. Ba démon de poursuite koza musika na bino. Pe pour la Nzambe ngengisa bomo na bino. Amen. Amen. OK. Les gars, tout ça bien. Kolosana via ma soeur. Quand vous la vie na ye, quand vous la bomo na bango. Tika nyonso ezala bien pona ye. Tika vie na ye zo ali rasika. Tika kangula ma pe amone longa na yo. Je bénis sa vie et je commande que sa vie puisse aller de l'avant. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Les gars, Jérémie. Père, quand vous la Jérémie, mon lycée longa na yo, zala makasi pe se mona ye. Na bengani molidi pe kufa au nom de Jésus-Christ. Je prie que ta lumière puisse éclairer sa vie. Et comment l'Éternel, ma lumière et mon salut. L'Éternel, la lumière peut salir Jérémie. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kolo tika bomo ipe sa melaye. Vivifie sa vie. Moni mon Nzambe, moni mon abomo. Kope sa bomo kati na Jérémie. Ande kona moi si. Et sa bomo. La combo de Jésus-Christ. Amen. Les gars. Kolo tuchie maboko na combo de Jésus-Christ. Kangula mama na biso. Tika kimia pe se mono ezala na ye. Tika te vina bango ezali rasika. Tika te makambo nyonso eko simba te na vina bango. Tika lelo bando simba. L'imitation c'est à la briser puis à détruire. Na briser malédiction puis malchance nyonso na vina. Na biza la briser. Na briser o nyonso ebulisa na domaine na kobala. Na briser o se ebulisa na domaine d'élévation. Na briser o nyonso ebulisa na domaine na grandeur. Na briser o nyonso limitaka yo. Eko ya lelo na kombo de Jésus-Christ. Na briser force à mon libre pouvoir à mon libre. Et je rends libre ta vie au nom de Jésus-Christ. Amen. Kolosa la diamant na biso. Kamba vina ye. Elongi sa ye. Na bengani liwa nyonso. Ezala musika na ye. Na bengani liwa. Na tongo ya midi pe apokwa. Na longoli liwa nyonso. Oba tuniseki na raya train. Wazeki na mutuka. Na moyen de transport nyonso. Na bengani liwa. Na domone longa na Nzambe. Au nom de Jésus-Christ. Amen. C'est comme si très besoin d'un aile pour ça. Tu dois être prudent. Ok? Sois prudent. Chose les gars, au dosé. Chose les gars, ma carte, dosé. Merci. Bien? Même. Ok. Ok. Kolosana bien mon abisso. La bengani mobili pe kufa. La lingo kambaye pe mo lycée longa na. Tika ete akeli liboso pe kembo no itambola na ye na beleli oyo yawe esena Romains 8:14 biblo baza komi na Saint-Esprit bavanda na Nzambe nalingi Saint-Esprit okamba mama na biso longisa ye pe se bomo epargne na baprison nyonso ya molili ya diable
Au nom de Jésus-Christ. Amen. Combien d'années? Maman Louise Mayamba. Vous avez besoin de c'est bon. Attends, Santino Zagaboué. Les aboués. Au commandé Boué. Vous avez aboué. C'est quoi comprendre pourquoi on a tout que vous donc, et le malade, ils ont quoi qu'on a kangé quelque part. Si on a qu'à faire au kangana, il y a une question. C'est que sur le mot de l'Ingo, c'est que Batunde Balinga va beaucoup. C'est Batunde Batiko Lilo. Ok? Sur les abats famille, Batiko. Sur les bandes famille, Batiko. La Bibatiko Lilo. L'obité Messiko. La commande besoin de Tiko Lilo. Aux ongles en zoto normal. Esprit à vie et côte à katine. Tout ma bolikolo. Ça me fait ça dans mon vie. Esprit il y a Batouba Koufa. Et l'omwana katine yo. Et kende au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Esprit nous se renda au maladif. Nazo chassant selon Marc 7:17. Ético. Mais comment ils l'ont vaincu à cause du sang. Et à cause de paroles de leur témoignage. Yo molimo kanga maman pendant 10 ans. Na yebisio tolongio na zela makila mwana pate. Tolongio par le sang de l'agneau de Dieu. Pe bima kende. Le sang de l'agneau de Dieu. Na bien maman. Na kombo na Jésus-Christ. To racete vino par le sang de l'agneau de Dieu. Obi kailonga na zam. Bima na kadi na boloko ya malade. Ba force yo se ko liya molidi e longwa lelo. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Na komo Jésus-Christ na tima boko. Kolo kama mama na biso, pe moni saye elonga na yo. Limitation c'est na boy na vie na elongwa. Kamba nzambe, pe sema ile pe bwana. Kuna lukumu na yo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Yoko zana mobile. Ibi mbola kufa. Akufa na nini? Kolo na chema boko liko na frère Mathieu pour le nom de Sabine na bengani molili kufa na vina ye kangola bande kono nyosa mibali o baza apeti ba kangola au nom de Jésus-Christ kangola mai kangola bande kono nyoso baza di baza bangola ba kangola makengo pe kangola Abraham kangola pe wa mwasi wa zawate baza na ngabeno tika kangola to commander avec autorité puissance que vu les à la guérir miku ape misuni nzoto les à la bongo na komo les que vu le kele les amen mettez le mabo obeti mabo obeti amen obeti mabo bien